avoir un Dieu si merveilleux et si grand. Togumbami, Togumbami, Iboso na yo, Tota toli, Monene na yo, Zambé na bomo. Bungisa elika, te bungisa elika, kondima nanga ekabwa na yo te, kolo biko nanga. Chante avec moi. Te bungisa elika nanga. Nabungisa elika kondima na ngai ekabwa na yo te kolo lobiko na jinganga jinganga ekolo bomanga yesu na ngolu na yo oyo kufela kingai na makila na yo Tola ngai Yesu kolo lobiko ye bajinganga jinganga ikolo mbanga Yesu we nangolu nayo poyo kufela kinai na makila nayo Tola ngai Yesu kolo lobiko jinganga jinganga ikolo kombanga Yesu na ngolu nayo oyo kufela kingai na makila nayo Tola ngai Yesu kolo lobiko Bungisa elika te na bungisa elika kondima nanga ekabwa na yo te kolo nobiko nanga te na bungisa elika nanga te na bungisa elika Kondima na ngai ekabwa na yo te kolo lobiko na yo jinganga ekolo bombanga Yesu na ngolu na yo oyo kufela kingai na makila na yo Tola ngai Yesu kolo lobiko na ye bajinganga jinganga ikolo bombanga Yesu na ngolu na yo oyo kufela kingai na makila na yo Tola ngai Yesu kolo lobiko na Tola Sanjola Yesu kuna ekulu so kuna ekuna eaku fili bato mabenyo oye ma Sanjola Sanjola Sanjoli Sanjola Yesu kuna ekulu so kuna Benyo, oye ba Sanjola, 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 Yesu, una ekulusu, una akufeli, bato ma benyo. Oh.
Sanjola. Sanjola. Sanjoli. Sanjola. Yesu. Kuna ekulusu. Oh, kuna ee. Kuna ee ya kufeli. Bato mabenyoso. Oh, Sanjola. Regarde la grandeur de ce Dieu. Le Dieu qui a accepté d'envoyer son Fils unique. Regarde la bonté de l'Éternel qui t'a protégé depuis janvier jusqu'à décembre, bien-aimé. Je te signale, il y a des gens qui sont morts. Il y a des gens qui sont détruits. Mais Dieu nous a protégés. Élève ce Dieu qui a protégé ton travail, a protégé tes enfants, il a protégé ton mari, il a protégé ta femme, il a protégé ta famille bien-aimée. Alléluia. Sois loué, sois glorifié. J'élève ton nom parce que tu es bon. Oh Jésus, il y avait la tempête qui a soufflé. Il y avait des problèmes dans cette année. Éternel, mais on est là en décembre. Eh Baba, eh Baba. Il y a aucune capsule. Il y a aucune protection qui peut protéger l'homme qui ne trouve pas la mort. La seule protection, c'est toi.